Ndoi Simon Kisolokele Kimbangu azali kuna na Angola. Tolobi Papa Jose Kisolokele Diangienda aza kuna na Angola. Paul Kisolokele Kiangani aza kuna na Angola. Kuna ekomi terrible. Bisengo ezali kuna ya kosakana te, mpe bato ya trois mpe bazokende ngambo wana. Bato wana mpe balingi susu baya na Nkamba, baya. Soki otali biso bana ba papa, kuna bango bakei mwana moko te ya papa Mfumua Longo. Sikoyo tokobengaka bango nyonso 26 bien ndenge nini? Ekomi sous problème, hein? Batika lisusu 26 te, totangela bango ndenge nini? Parce que c'est quand même gênant. Bongo sikoyo ndenge tozali awa, papa Simon telema nano, papa Christophe telema, maki akotelama. Kibangiso ye.